Bolingo na ngai, bolingo na ngai okata buluma ye. Aha, ye. Osunan. Hola. Kaka. Osuna boyebi nga te. Kaka. Tala, nga na betaka ba client. Kutu patron kutu engage nga na banque na ye mais nabetaka ye. Toza infantin mpenza bolinga kota bango nasali maka likofi awa samedi oyo toleka awa nabeta patron likofi. Nga nabeta edingwe. Nini na biso? Edingwe nabeta ye ngai. Ebete edingwe. Yo bete edingwe. Basi bete edingwe obetaka ye. Edingwe moko matete. Yo beti patron na yo. Alongo yo mosala te. Oh, corona. Ope amona kende. Akende bakopesa yo mbongo. Tomela. Nano namona te. Oluka meso ofandisa yango toteka maleme maleme tambola wana ebima nga nyonso ekomiaka ebima nga ekomiaka Olobi nini? nakopesanga mbongo nasomba bilamba. Ngai nayebisaki yo. Osunani. Osunani. Nani? Ngai nayebisaki yo osala awa na marché africaine ya Miss Malaika. Malaika. Eh, Miss Toto Tuba motema ya Pati Kenga. Ok. Ye kuna atekaka bio na bio. Adresse yango oyo. Omoni? Limelo yango. Limone yango. Nazosala lisusu na JM Fashion. Ah ok. Boutique ya Zetu Mete eza obe wana. Zetu Mete, ah. Ngai nakomi kosala. Na bon marché. Na bon marché. Abe wana Phoenix Ngambo boutique na ye mpe ngambo bilamba ya mpoto ya bana na ya mikolo biloko nyonso bizu maneti mode. Ngai nalobaki nakokumba yo kuna mpo yo oza bebe butu na ngai. Oui. Ozwa bakete basapato bilamba likolo mpo wana te bongo te. Ateka bilamba. Meta, ateka biloko ya Londres. Biloko ya- D'origine. Allô? Bonjour papa. Mes respects papa. Balekisi. Oh, papa ozo bebele boye pona nga te etrebe oyo. Na benga na dérogation. Oh. Ka yeli moto bwakisa te na oloba na kisengo tovanda nini. Nayebisa oyebi nga bien na ba news ekosaka te. Donc nde tovandi boye na ekipe awa tomona kaka be mare mare na yo ko akoti na mwa petit garçon moko Peta, balala peta, nsima peta, na nzoto. peta, Pesa ya bula peta, Ya solo ya buye. Ayo papa. Eh, papa, bon, ti biso tovanda biso kaka comme d'habitude, eh. Nde tovanda na biso kaka comme d'habitude, tozwa mwa eloko na biso mwa mali. Futi omoni kaka me- mwasi na pela ko- Mwa moke. Na mwa Mabale. moke. Mwasi na pela tomoni ye na mwa mwa moke azosimba nsima bazomela. azokabele bambongo okuta exauce aza mokolo na ye Ata na ba tika to biso tovanda na biso to- Tawa, tovanda pe, ba- tawa wana. Ok, c'est bon. tokoselebela video ako mikolo video Ezoyinda, kala mingi te oyinda. Kala mingi te ozoyinda. boyo ndozana mobali mpe age moye na maa mobimba soki yo etali ngani yo yo mobali te toyeli tongi otombwa toyeli baje wana ya distraction yo na yo tia na distraction Mama, toyelekela nga mpe nazala na ngai. Mami, epati! Nga mpe nazala koloba ngai ye butu. Naoboya te ya tolo. Bato mituku naopesa bango feni bongo oyo. il faut que c'est exaucé Ezozala bagu na ngo bagu. Maana oyo. ozala na bagu Ngai nayebi bango te. Nazokoma ndenge bazobenga nayebi te. Olobi nini? Ah, bayeba mobali na ngai. Maana oyo. Masanga na ye esali boni? Masanga na ye esali boni? bon namonaki ye te Ozokende te likambo nini okomi kaka- akopere alaka makasi Ozwa mbongo te. Somo tokende kolesa so ekuge ko. Zwa mbongo leo, zwa oyo etikali, zwa oyo kwa mobali. Zwa zwa mbongo. yani bakei alo père alo alo bakei père bazokende deja bakei Mpe babimi deja. Abina sika ngai. Alonga kuna. Abino, abino. Apela mbongo nini makila. Yo ntongo otikele bango, otikele bango ni makila. Apesi mbongo basi. Naotuna mbongo atikeli ngai nini? Papa, ba porte parole baza basankara de kuta baza. Oh papa. Apeta mbongo atanga te. Apela mbongo nini? Ah bah c'est juste pourquoi. Eh, pourquoi ninga oh. Oh. Eh, d'abord ba sacrifice. Wala sacrifier ngai. Babi c'est juste pourquoi. Eh te. Kombela oyo bameli oyo ya mwana ya français il faut kokota classe gratuité zongi. Bongo bameli basaka 10 000. Ata yo moko. Pera mbongo na nga te. Bakeka malamu. Bakotampone bino kaka bokata baba ndenge wana. Bomeli basaka nga, bobenga mbongo na nga te. Bakokufa ko ndenge basoso. Na masumu. Ama 10 millions. Bango bapesi mwa matanga oyo bazwi. Bazwi bofra neti dote ya combien? 400 francs. Oyo mibale oyo 400 francs. Oyo eza problème te. Longola 400 francs na 10 millions. Oyo etikali 9600. Eza ya Juste pour boire. Te, nakozwa ngo pour boire na yango te. Bakala mbongo na ngai. Yaka ozwa mbongo yango. Bati pour boire. Mama yango ye bazemba baza. Mese evandi vide bene oyebi te tote nayeba bino po RK Kabelo po aza te. Tala nabenga ye boga mignon garçon RK Kabelo. Aza samo. RK Kabelo to aza. Wana elongi ya Double Nzambe. patron. Otiaki kitoko. Oteka barman Nzambe Jésus Dieu. Kizeni na ba relation na ye. Te, naomeli mpo na masanga otina Pascal. Usine bino na Pascal. Te biso wana masanga malili esila. Yana tusko Pascal nde usine. Kefa otambola na ba brasserie mpo tia milanga masanga. Mela. Nalobi eh. Mokolo terrasse okomo ezala nani? Mama ani. Mama ani oyo oyo ya Kofi. Mama ani te, mama ani. Nabi ani te. Recensement mpe Nabi ani. Bongo oyo okomo ezala nani? Ambulance. Ah, bato ali te bolo sami. Recensement ebonga mpona Yaka. bacité. Esi ekolo na un jour. Osali kisongisongi mama bato bakandisi yo. Esimba te. Ekoma Makani ya. Nanu te. Kei na o. Oyo moto akufa akende kaka. Oyebi moto oyo bafundaka Yesu atiaki songisongi bakangaka ye papi Wana bamba Bible bazalaka congolais Eh, te. Jean, oh, oh, attends, tu vas finir par et pas Yesu. Eh. Ezalaki te, pilote te, pilote akumaka avion. Ezalaki nani? Ezalaki nani? Ezalaki nani? Lazare. Ah? Bon, Lazare. Lazare akufaki kende sort sort. Oyebi Lazare ntango asalaka songisongi epai Yesu ntango bamemaka Mwasi kitoko moto mwana mibali na basalite. Basanga ata ntina. Kimbambala. Nabi ya yaka. Est-ce que vike gratuité koma? Na âge oyo olokende kotanga na yo parce que baparent no bakofuta frais scolaire te Parce que na âge ovi yango. ntango wana kovanda na bar Yango naoke bolumbu na ekole. Ta Naoke degré. ekoma na nini, yo na ntongo mire. oza na âge na yo omiyebi deja kino ndeni balataka bilamba seke yo oyebi basi eh. Okolata bilamba oyeba yango na âge ya 20 ans. C'est intéressant. Esone, esone, esone. Ovanda na babizengi okomona kisengi Allo, vieux. Viende ezana. Viende ezana. Ka wani na ba. Namoni pe mwasi na mibali mibale. Mibale. Pinga kokoto tanga mibali mibale nga bateta mbiba. Mibimba basala kala. Salite. Ya bachemise ya salite. Bayati mingele. Bayati mingele na mitu mingele. Muniere, muniere mpe esila succès kala. Bayati mingele. Bayati mingele. Ah. Kano bayati mingele na mitu. Nabi boye Ah, c'est bon, vieux, yaka ka okuta bango baza. Omoni oza mwasi kitoko oluka libala. Te, nga- Kitoko oza otanda ngo na barbe lokola mutuka. yo bayebi so mwasi arevaka bala neti nga boye Eh. si obalaka nga tosali ndeni Yo ozo mutu akobala okomisa nzoto lokola makanda mutuka. Otika nzoto na nga. Transco eleka Otika nzoto na nga. vraiment koleka Otika nzoto na nga. wana fi ya nzoto nanga. Petit. Amuta mayele aswanaka te, azoba nde aswana. Yangai ya baleki kitoko. Ouais. C'est bon. Mon amour, beta clairon ya top na yo. Chou, beta clairon ya wana nga pe na Ekanga moto ya mongongo oyo bandenge esalaka. Mama apekisa amela masanga malili, azoka azoka gorge. Mama. Mokonzi bango oyo. Mokonzi bango oyo. Bango nde basalaka te. Bakosi papa, mwasi naza na mibali awa. Soki totei, basi bakomelaka biloko. Lokwa mwa kopi ya Yo ozotia ya sapate ya 50 francs. Oyo elongi ya Amona kisengi. bitengi. Eh, mama, obandi makambo nyonso bozosala, bokende osala yango na la police. Likambo nini? Mokonzi, kanga bapesinga parole. Mokonzi. Napesi ye parole, nakobwaka grenade awa pamba. Pesa grenade. Oyeba ndenge akoexplike mokonzi. Mokonzi. Ah. Mokonzi eza boye. Mokonzi eza boye. Terrasse oyo eza terrasse ya mama Ani. Mama Ani asala terrasse na ye mpo bacadre baya ovanda. Nzoka nde mwana mwana mokie oyo, kizengi oyo, koko oyo, Napesi bino maloba te. Koko oyo na jeune garçon oyo Mokonzi apesi maloba te, mais pardon. Napesi bino maloba na kato kingo. Bautaka commune moko boye mpo baya kofandaka na banda na baterrasse ya bato. So amoni couple evandi: "Allo papa, namoni mwasi nono mobali. Allo mama, namoni mobali nono mwasi." Ntango bacouple monoke, eh, soki couple azalaki mwasi anaki marie, azalaki na likambo, ntango alingi akima, biloko etikalaka na mesa, biloko ya kolia na masanga, bango basali nini? Nzoko basololaka na bamibali na biso na basi na biso. Soki na comprendre bien, eza bino bato kosala rk kabelo garçon bogar. Batangi komona RK ayaka na bacheve na ye, awutaka nango sili bakabelo, kokosa na telefone ke papa, bakabelo oyo bayibaki yango oyo tomoni awa. Bon, allez, moto abouge te. Bino bovivaka na baterrasse na kimoyibi na mokuta. Kotelemisi baba te, botemisi ebembe te, botemisi Luba. Kotianga bongo te, mokonzi. Colonel Moura. Allez, kalisa bango. Bakei te, bokoyoka. Numana mana tata na na mana noko na yo, Papa akufa. na mana koko na yo. Papa akufa. Ekoli okokende ya mayi zala.